Balobi na ngai yo nde solution ya makambo nyonso. Balobi na ngai ya yo salaka bikamwa yango nga na ye o Yesu salelanga Yesu balobi na ngai yo balobi na ngai Yesu yo salaka bikamwa Yesu oh yango na ye Yesu salelanga Yesu Azanzambe mes bien-aimés. Jésus-Christ est Dieu. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est vivant, bien-aimé. Il n'y a que Jésus-Christ qui a la solution à tous nos problèmes. Bien-aimé, on doit connecter dans un moment où Nzamba pambola yo, yumtu nzamba sali yo grâce, ya ko poussa na présence na ye na moment où bien-aimé koza la distraité. Ngai na yo toza na besoin ya loboko na nzambe na kati ba vie na biso. Bien toza na besoin ya intervention ya nzambe. Toumeli mingi na kolela na ba passe. Toumeli mingi na ba situation difficile. Toumeli mingi na maladie bien-aimé. Toumeli mingi na koluka par-ci par-là. Tozozo ba solution te. Tikanga na yebisa yo. Solution na ngai na yo eza na maboko na nzambe. Solution ya vie na ngai na yo bien-aimé. Tozozo yango lelo na présence ya nzambe. Yeba kendengo pusani na présence ya nzambe. Okosoka te lolengo yaki. Nani ya kutana na nzambe bongo vie na ye changer te. Bien-aimé yo mto ye kokutana na nzambe. Yeba ke histoire ya vie na yo ezo changer kaka sikoyo. Yeba ke histoire ya vie na yo ezo changer bien-aimé. Kotala te dire ya likambu na yo mais mona Jésus-Christ. La Bible déclare rien n'est impossible à Dieu car tout est possible à celui qui croit. Nani ya luka nzambe bonga mona nzambe te. Nani ya belela nzambe bongo nzamba yanola ete. Bilime yo mto ye ko luka nzambe solution na yo zozwa yango. Yo mto pusani na présence nzambe ozo mona loboko na nzambe na kati ya bombo ina yo. Na moment otozo pambola nzambe bien-aimé. Tozo pesa nzambe merci. Nzambe asali biso grâce. Ya kozala compter parmi bato bazana bomoi. Penza ko permettre biso to sangana moment on a présence na ye. Tozo pambola nzambe wana, pe tozo tika programme lelo na maboko na nzambe. To boneli au nom de Jésus-Christ, alléluia. Merci Seigneur Jésus-Christ, le maître des temps et des circonstances. Merci mon bateli malamu. Yo tozo batela ba vie na biso, ozo épargner biso na ba danger Seigneur Jésus. O sali biso pe grâce lisusu ya ko poussa na présence na yo Seigneur. Yo tokabi moment o na maboko na yo Seigneur Jésus. Tu que c'est un moment favorable à Yahweh. Oh yo ko sembola loboko na yo na vie ya moko na moko kati na biso. Seigneur, tu veux que tos aduniété ya ko recevoir quelque chose ko ute pai na yo à cause ya masumu na biso parce que ma komi lobi na biso loboko na nzambe eza mokuse te pona kosala mais masumu na biso yango nde empêchaka yo Seigneur yango na moment o papa. Na sengi mawa na yo likolo ya vie ya moko na moko oto pusani na présence na yo pe makila na yo Yesu Masia et purifier sanctifier biso bisika nyonso tozwami. Molimo mo santu na nzambe yaka we disposer biso na présence en nzambe nyonso ya distraction et envoûtement te repousser yango mosika et c'est là au nom puissant de Jésus yo na beleli règne na yo na moment oyo présence na yo Seigneur et kende na vie ya moko na moko oya pusani na moment oyo na présence na yo pe loboko na yo nzambe kaka ndenge to bandi programme Seigneur Jésus loboko na yo pe banda déjà action et banda déjà coopérer et banda déjà ko accomplir Seigneur Jésus oh nyonso oh biso to luka bamboule belé papa en fait que to tato la monene na yo na kata ba vie na biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur pour ta présence. Merci pour ta présence au milieu de nous, Jésus. Merci Seigneur parce que si kanyo so to bele la kayo nzambe yo mimoni saka wana to ye ko bele na yo Seigneur Jésus. Merci pour la présence na yo oh yo ye ko talisa biso na moment oh Seigneur Jésus. Alléluia. Nzamba pambola yo bien-aimé.
Nzamba pambola libota na yo, Nzamba pambola ba projet na yo, Nzamba pambola ba faire na yo, zala moto na esengo. Place ozali, atoza na problème, atoza na likambo ezo tungisa yo, zala déjà na esengo parce que ozozwa solution na yo na moment où na présence en Nzambe. Toza toujours na kati ya programme na biso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Mais bien aimé, te partager vidéo oyo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Te inviter bandeko belé, to sangana to belé la Nzambe parce que toza na besoin ya lisungi na Nzambe na kati ya ba vie na biso. Bini mutu akanga bomo ina yo, soki intervention ya Nzambe te, mutu moko ta koki kolongola yo ne sika wana. Géant wana, homme fort wana oya telema na kati ya libota na bino, soki intervention ya Nzambe te, mutu akokwisa ya zate. Ngana yo toza na makasi te, toza na mayele te. Formule nini tokoki ko utiliser pour to bima na kati ya ba malédiction ba famille na biso, soki to beleli Yesu Masia te. Stratégie nini tokoki kozala po tokwisa ba condamnation to bima na kati ya ba prison ya mabota soki tosenga intervention ya Nzambe te. Mais bien aimé, peuple Israël na kati ya Egypte banyokwami bazalaki torturé na ba Égyptien. Esengaki kaka intervention ya Nzambe. Soki Nzambe ayaki ko intervenir te, peuple Israël balingaki basila nyonso kokufa na kati ya Egypte. Yesu Masia aza Nzambe bien aimé, abongwani te. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Lokola nanguya na ye a libéré ki peuple Israël. Nanguya na ye pe azo libéré libota na yo au nom de Jésus. Soko zondima loba amen. Yezo kokisama na kati ya bomo ina yo. Soko zondima ke Jésus Christ de Nazareth azo libéré vie na yo na kati ya prison. Loba amen, gloire à Jésus. Supposons que Jésus-Christ de Nazareth azoya ko libérer libota na yo na captivité. Loba amen place aux ali. Nzamba mona yo, nzamba mona motema na yo, ndeko se disposer na présence na ye, pe loboko na Nzambe et que de ko libérer yo au nom de Jésus. Bien-aimé, Pharaon a kangi peuple Israël. A comme si bango esclave na ye, aza ko utiliser bango, ko torturer bango, ko maltraiter bango. Mais le peuple Israël bazalaki destiné te ya kozala ba esclave. Parce que bazalaki peuple bazalaki na promesse en Nzambe. Bazalaki peuple bazalaki destiné ya ko vivre gloire ya Nzambe. Bazalaki peuple o bazalaki destiné pour na kosalela Nzambe. Mais Pharaon a vu peuple wana atalite promesse o bango bazalaki nango. Atalite alliance o koko na bango Abraham azalaki nango na Nzambe. Mais Pharaon a zui bango. A kotisi bango na prison. A kotisi bango na captivité. A bandi ko maltraiter bango. Ko torturer bango. Bien aimé, mutakangi bomo ina yo. Azotala te ba promesse o Nzamba asala na kati ya bomo ina yo. Azotala te alliance o Nzamba asala na kati ya bomo ina yo. Azotala te ndengo kendaka ko luka Nzambe. Mais mutu wana kangi bomo ina yo. Alingi ko libérer bomo ina yo te. Yo mutozolanda na moment oyo. Est-ce que oyo ozo vivre? Yango neza destin na yo. Yango de o Nzamba lobaki yozala. Soki Nzamba lobaki yozala mutu ne sengo. Soki Nzamba lobaki yo otombwama, opambwama. Mais pourquoi oza kopotana na vie? Rien ne marche. Reçu tes athées. Moussa les athées. Ba faire les obongate. Bineme yo oza mutu te, il faut vivre kaka na ko senga. Bineme yo oza mutu te, il faut monguna banda ko torturer santé na yo. Lelo malade lobi malade. Lobi batonga lobi bakisi. Oza na kimia te. Nzoto na yo oza na sengo te. Baninga baso sepela na vie. Yo kaka na ba mbeto hôpital. Lelo bimi lobi ozongi mama. Tant yango ya kobelela Nzambe, moma yango ya kobelela Nzambe bien aimé. Ngai na yo toza kaka na besoin d'intervention ya Nzambe. Soki Nzamba asali te, tokotambola tokosilisa partout, tokozwa solution te mes bien aimé. Nani asimba destiné ya vie na yo? Nani a dévié yo? Ozokoka te ko vivre promesse en Nzambe. Na moment il fallait que oza déjà na foyer na yo, na mobali na yo na bana na yo. Mais oyo oza ko vivre.
Est-ce qu'il y a un nzamba bongisa pona bomo ina yo? Bien même moto moko azolanda ngai, o azo comprendre que destiné na ye, yango te azo vivre na lingi place aux ali bien aimé. Banda ko zala concentrer na présence en Nzambe. Banda ko analyser. Vie na yo ndenge nini ezokende. Bien aimé, si on continue kaka na lire oko kufa poko tika na komona te ba promesse en Nzambe. Soki yo telemité na kobondela. Soki yo telemité na kobelela pe ko luka Nzambe. Esengeli ngai na yo to vivre destin na biso. Esengeli ngai na yo to vivre ba promesse en Nzambe. Esengeli ngai na yo to vivre o nini Nzamba bongisa pona ba vie na biso. O makomelo bi aza na projet ya paix et non de malheur. Alors pourquoi malheur wana bande kota na bomo na yo? Elingi kotika bomo na yo te. Nzamba lobaki na kotombola yo. Mais est-ce que yango nde ozo vivre? Bien mettez la vie à bana na yo. Est-ce qu'il y a ngonde Nzamba lobaki na yo? De la vie à mobali na yo, de la vie à mwasi na yo. Est-ce qu'il y a ngonde Nzamba lobaki na yo? Ozo vivre le contraire parce que Pharaon akanga bomo na yo na captivité, akotisa yo na prison. Moyen okende ko vivre destin na yo te. Ozo le kisaton na yo na konyo koma na kolela na prison ya Pharaon, mais lelo ozo bima na kombo na Yesu. Parce que Moutou azobimisa yo, et ça monte à mokilité, mais c'est l'Éternel des armées. Jésus-Christ de Nazareth, yé azobimisa yo lelo, akotika yo te na prison wana, parce que yo yé kopele la Nzambe. A bien aimé sokoza kolandanga, place aux ali. Banda ko poussa na présence en Nzambe. Banda ko bele la Nzambe. Bien soki Nzambe wana kango lingana yo te, toza na mutu te. Tozana mutu te ngana yo tozana makasi te parce que mutu akangi biso aza plus fort que biso. Mutu a condamné libota na yo aza makasi. Yo kokoka te kobunda na Pharaon mais bien aimé ezo senga intervention ya Nzambe. Le chef de l'armée de l'Éternel, yende sengela ya ko libérer bomo na yo, yango place aux alliés mais bien aimé, tombola maboko na yo, banda ko bele la Nzambe bien aimé. Na lingo comprendre que délivrance na yo ezo dépendre na ndenge yo zo poussa motema na yo na présence en Nzambe. Na lingo comprendre que vie na yo peut changer ezo singa kaka Nzambe, yango banda ko bele la Nzambe wana, kaka yenda za na solution ya vie na yo, bien aimé tombola maboko na yo, makanisi na yo pa ina Nzambe. Motema na yo banda kosopa yango liboso na Nzambe. Yebisa Nzambe soko tikinga na kokufa na prison ya Pharaon. Soko tiki libota nanga to kokufa na prison ya Pharaon. Toza na moto te. Bien bele la Nzambe. Jésus-Christ de Nazareth banda ko senga intervention Nzambe. Kaka ndengo zo yo kanga bien aimé muta pekisa yo te. Tombola maboko na yo. Soki oza wapi bien aimé esika nyonso oyo zali. Ezalo zo tambola na nzela. Poussa motema na yo na présence Nzambe. Yebisa Yesu Masia. Nazaka kana yo. Kaka yo il faut payer sa solution na likambo yo. Kaka yonde il faut libérer bomo inanga. Prison ya Pharaon, ezo torturer bomo inanga. Ezangi singa kimia, ezangi singa sengo. Vina ngai nazo kokate ko sepela na bénédiction oyo prometanga. Bien banda ko bele la Nzambe. Banda kobele la Nzambe esengeli yo longwa na prison eza destinée na yo te prison eza te sika o Nzamba bongisela yo malédiction eza te o Nzamba bongisela yo Nzamba bongisela yo bénédiction abongisela yo malédiction te pourquoi yo zo vivre malédiction o banda kolongwa na malédiction kende na destination na yo kende ko vivre destinée na yo o Nzamba bongisa banda koyebisa Nzambe kaka yenda za capable bien aimé banda kobele la Nzambe banda kobele la Jésus-Christ de Nazareth toza na besoin d'intervention ya Nzambe na ba vie na biso yebisa Nzambe na lingi na vivre destinée na nga vie o nazo vivre yango tende sengeli nga na vivre condition o naza na yango te yo bongisela kinga bien aimé banda kobele la Nzambe amimonisaka na ba o balukaka ye ayokaka mongongo ya ba o babelaka ye o la Bible déclare quand le malheureux crie l'Éternel attend yo mutu za malheureux yo mutu za manipulé yo mutu bazo torturer yo mutu bazo nyokola yo
na prison ya Pharaon, banda kobelela Yesu Masia, banda kobelela Yesu Masia. Loba Seigneur Jésus, nous allons posa na vivre destiné à vie nanga, nous allons posa na kota na destiné nanga, nous allons posa na kota na destiné nanga, nous allons posa na kota Yahweh na destiné nanga, na lingina banda ko vivre ba promesse na yo Seigneur Jésus. Et sika onaza, yango tende sika onga fakina zala. Belela nzambe mes bien-aimés, otanga Mozo salate, pourquoi? Parce que Pharaon a captivé Bomoïna yo, a kangi en prison, yo destination na yo, il faut que ne ça la entreprise à minene, il faut ça la faire ya minene, mais en goto za ko vivre bien aimé, belle l'ensemble. Oh, il n'y a que Jésus-Christ qui est la solution. Il n'y a que Jésus-Christ qui peut te délivrer, mes bien-aimés. Il n'y a que Jésus-Christ qui peut nous libérer. À ta prison, moi, ça ne sikanini. À ta condamnation, moi, à modèle nini. À ta malédiction, moi, à modèle nini. Bien-aimé Jésus-Christ, aza capable. Nazo yemisayo, ezo dépendre na yo. Banda ko disposer motema na yo. Bele la nzambe na kati ya bombo na yo. Soki nzado na salite, ngana yo toza na moto te, toza na mutu te, toza kaka na besoin d'intervention ya nzambe na ba vie na biso. O bato nzamba salela, baluka ki pe kaka nzambe lokola yo. Bato zo mona lelo nzamba tombola, bango pe ba bondela ki kaka ndenge yo zo bondela. Yango yo pe ndenge zo bondela, tangu nzamba ko tombola yo, yo poko témoigner, yo poko tatola monene na nzambe, batu bako yeba nzambe na yo, batu bako luka nzambe na yo, batu bako nzima nzambe na yo, batu bako nzima nzambe oyo zo bondela na moment oyo, banda ko yebisa Yesu Masia. Toza na mutu te. Toza na mutu te. Pharaon akangi biso na kati ya prison. Soki obimisi biso te. Pharaon akangi biso, a condamné ma bonne na biso, a condamné ma mbongo na biso, a condamné misala, a condamné ma bala. Tozo kokate ko juir na ba promesse on nzamba la kati biso parce que toza torturé na maboko ya Pharaon. Nzamba mona yo me bien-aimé, nzamba mona yo ndengo zo belela ye, nzamba mona yo ndengo zo luka ye, nzamba mona ndenge motema na yo ekomi na suka, nzamba mona ndenge espoir esili yo, kaka Jésus-Christ yenda tikali le seul espoir ya vie na yo, yenda za na solution ya bombo na yo, aya ko intervenir na kati ya bombo na yo, obanda ko yebisa nzambe, oloba kito belela yo, yo ko yanola biso, ngayo na ye ko belela yo, ngayo na ye ko luka yo, ngayo na pusani na présence na yo. Yesu nga na kozonga te lolenge na yaki, na kozonga te na malédiction, na kozonga te na humiliation na échec, na ligina mona loboko na yo parce que zaka fidèle na ba promesse na yo, oloba kito bien na présence na yo, yo komimonisa ngayo na pusani na présence na yo, ona ligina mona yo au nom de Jésus. Alléluia Jésus, alléluia Jésus, alléluia Jésus. Il n'y a que toi Seigneur Jésus, il n'y a que toi dans nos vies Jésus, il n'y a que toi dans nos familles Seigneur Jésus. Yesu tala bandeko, o bakusani na présence na yo, Yesu mona biso, o toye ko belela yo, Pharaon azako nyoko la biso, atindi malade, atindi malédiction, atindi échec, chômage, humiliation, captivité, tokangami na kati ya prison. Nesika to sale na yo nzambe, tozo sala busala pona Pharaon, Yesu Masia. Toza na besoin d'intervention na yo, toza na besoin loboko na yo, oya ko bimisa biso na prison, o mema biso na destiné na biso, o bimisa biso na kolela, o mema biso na mboka ya esengo, o bimisa biso na kati ya kozanga, o mema biso nesika ya lipamboli, oyo bongisela biso au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Seigneur, merci pour ta main puissante qui est en train d'opérer dans nos vies maintenant. Seigneur, merci pour ton intervention, Seigneur Jésus. Merci pour ta présence au milieu de nous. Merci parce que tu es descendu. Tu es en train d'opérer des grandes choses. Tu es en train d'accomplir, Seigneur Jésus, des grandes choses dans nos vies, Seigneur. Il n'y a que toi, Jésus. Tu es le seul, l'unique, le véritable Dieu. Oh, puisque tu es pousse en la présence de Dieu. Fais tu es causé là. Lisungi na yo na kati ya vie na biso. Alléluia au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Jéhovah Rapha. Merci pour l'opération. La malade dans notre bana na yo. Merci Seigneur Jésus pour la délivrance, Seigneur, que tu nous as accordé ce moment.
Merci Jésus-Christ, alléluia. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo na ndenge pusani na présence ya Nzambe. Nzamba kokisa libondeli na yo. Nzamba kokisa posa motema na yo. O vi na yo emona changement au nom de Jésus. Vi na yo etikala lisusu lolenge ezalaki te parce que pusani na présence ya Nzambe. Na kondima na yo, na libondeli na yo, miracle landa bomoi na yo, ekota na ndaku na yo. Tika Nzamba pambola yo bien-aimé. Toza toujours na kati ya programme na biso, il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Toza continuer ko poussa na présence ya Nzambe. Ceux qui s'abonner te na sengo s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ. Penzamba kozanga te ko pambola yo. Bien-aimé to kutani à la prochaine. Toza toujours ko continuer ko poussa na présence ya Nzambe. Ndenge Nzamba zotambusa biso na présence na ye. Vraiment kozanga te pour s'abonner aux notifications. Il y a un programme qui est ndenge Nzambe azotambusa biso na présence na ye. To kutani à la prochaine. Que Dieu vous bénisse.